Mama pardon, mama, mama liboka kilo pardon mama. Mama tika nakitisa mama pardon, mama liboka kilo mama tika nakitisa. Eh, yo mpenza oza mpenza mwana moko ya ndoki mpenza mpenza mwana mpenza mwana ndoki yo liaka te na bimemi bokana bie soki omemi yango to koyeba ngai yo oza mwana moko mabe okoma libala libala nanga mpo ani Pardon mama nasala su te mama limbisanga nasala su te mama pardon. Na ndako nalingi bandoki te na bimeme bokana bien yo oza mwana moko mabe yo oyibaki misu na nzungu te oyibi misu na nzungu okoki kolia na sanza na sa mbetu nalingi miyibi te na ndako nalingi bana kindoki te na boyi na boyi. Tania, donc na nsima nango otikala konyokola mwana nga nde boye? Nanyokole nini yango papa, ndenge ozoloba pene nanyokole nga, nanyokole ya nini yango? Nazopesa mwana éducation te, soko nde napesa grâce éducation, nde napesi mwana éducation mabe. Eh pardon, soki te azwaka nzela nsima nzela kende kai papa koko na bango kuna na bokola susu mwana motu moko te. Naboyi, naboyi. Ah papa, papa yaka papa. Debora, kitisa liboka wana, kitisa yango, kitisa yango. Yo Tania, yo soki ozokontinue konyokola mwana nga, okobima na ndako oyo, nayebisaka okobima na ndako oyo. Eh, biso tokende wapi? Tokende to toza kaka awa. Ngai nakokende te mpo oza libala na nga, oyo eza libala na nga, nakokende te. Ye nde moto okokende mpo bakoko ne kuna. Ngai nakokende te, naza kaka awa, naza kaka awa, nga kaka awa. Ye akokuta biso, akolokota biloko na okende. Soki ata ofutela transport, akende na ye. Papa, nakofanda na mwana mutu te, mwana moyibi, mwana lokindoki, mwana lokoso. Ah papa, papa nazonga na nga pa meme. Papa, papa zelaki bomemisa nga liboka papa, nazonga na nga pa meme papa. Papa nazonga na nga pa meme.